basi ya lelo ata babali oza na alliance boyebi ko soigner mibali na binote ba mama bokomi sokoza na ndaku papa alinga senga obomba mi pona nini kubomba ma papa te papa koya yo moko zo senti papa penazo mata obandi ko bina na mwandambu ndambu yo moko ko senti mama ko papa amati omiti kilo kwane yo zo sano ka mouvement au misa no ka mouvement yo boka dans les vides. Maman, au moment na papa, à ta zala qui n'a pas sa tête, au sani, au zana posa, papa, au longuana, à mbetu, à quoi dit son maman, pesa na sima, comme ou kanate, au zo pesa ou mouka ma lembe. Non, ne loko wana kaka. Yango moni ba mame belé. Ba si e belé, ba fi e belé. Aza marié me. Nanda kune loko malonge za kate. Mobali aliaka biloko malewa. Biloko malewa yo kansinini. Aliaka ne masoko ya libanda. Mwale masoko anda kumingi. Atonda kangote. Position ya lingi. Mwasanda ka lingi angote. Mwasi musuto kuma wamona lelo. Pasi se mobali. Eh, na linga abongote yo. Oko zanga libala. Bande ko balandi emission na biso ya malila show to yoko pesa bino mbote na tongo ya lilo po to lingi suya ko lo baibele te to pesa bino ka ba salam mebele bai ba linga ka malila show mingi to la ksa bino nenge bolingo ezala kana bandako bolingo ezala kana bandako basi ya lilo ata ba bali oza na alliance po ebi ko soigner mibali na bino te pour ko satisfaire mi bal na bino na banda kute yango lelo ba papa ba komo ke luka ba ujana ok zaba ujana te ezande biso ba kintama bozo comprendre ka jangote hein bozo comprendre ka jangote ba mama bokomi sokoza na ndaku papa alinga singa obomba mi pona nini kubomba ma papa te kubomba ma papa te babala ki opwani seke po pesa nyonso balitse ki onanda kupo osat fer mobali na nyonso oyo ya kosenga opesa ye bombiso toza ba fi oyo to pesa kabino kama te ya toujours po anini boyeba masolo ya mbetu po boyeba masolo kese kele mwasi na ndako mwasi na ndako eza kolamba te mwasi na ndako eza teke oswanye mbetu te swanye nde papa oyo ye lakina ndako ngai chéri faida yango na pesi bino mbote na ekolakisa bino ndenge bolingo ezalaka ndenge basatifika mobali na kati ya chambre ndenge baswaniaka mobali na chambre nga nde siko na yolakisa bino ngai yo chéri faida nde na yolakisa bino bolingo ndenge ezalaka yango na olakisa bino na mbetu bomona ndenge basalaka papa na mama ndenge basalaka na mbetu eza te ke yo ozala mobali ozala mobali mobali alali yo lali ozwi makolo okangi na position o te balalaka nde boye ifolala na boye ti olali papa palali na pembe soti papa aza na courage ya kosimba o te mama yo moko obandi kosemanse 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 yo moko saba lobela yo yo moko ozo kosemanse oko senti papa ko senti lokwa mwanyoka moko boye aza na mbetu leko senti mwanyoka aza na mbetu ye moko akolinga aya ye ya ko donc ko zala les yo moko ko tozo senti ko kanga mwesi mwa fier mi so basi mwesi zaka te mwa fier o kangi mi so o misala noka yo moko ka dale vidi papa ko ya yo moko zo senti papa penazo mata obandi ko bina na mwandambu ndambu yo moko oko senti mama ko papa amati omiti kilo kwane yo zo sano ka mouvement omisa no ka mouvement yo boka dans les vides omisa la ka mouvement yo tiki na yo donc papa yo moko amati ebi ke deja mama za pre amati amati abandi ko misala o senti ke ozo pesa papa kote yo poza obandi ko sala ah,
Maman, ogomo na papa atazala ki na posa te osani. Oza na posa papa kolongo ana na mbetu. Akoyebiso maman pesa nga sima. Komuka na te. Ozo pesa ngo yomuka malembe. Donc yomoko ka malembe papa pa kolo ba maman tombola lokolo. Yo oban tomboli lokolo ubandi. Womona ou consenti papa atteint la kina 1% pour nao na bolingo au bakisela ou au komatana 3% pour nao jamais quoi que libanda soit que libanda qui mona moins mon boué malamoko ou te na sa pata te a kozonga nanda. Akoya pa moi si nae. Ezate ke moi si mobali na kitina mbetu te, yo dejo kitina mbetu te. Eza bongo te. Omona papa akozala na mbetu afanzi, yo mama oye omati. Bozo solo la, omati obandi ko simbe na saba makata wana, obandi ko simba ba mabindi wana do ozo masango, ozo simba ngo na tendresse. Do yo moko papa mona kaka, papa mitiki, mama bana yo za mama bana do ozo. So ki pe papa ko, tala eza na ba papa mususu eh, no ba si sa ete. Non, ma fille est licatée. A quoi tu que le banque n'y a son bon zoan? Au bimissi pénal licatée. Quand fille ma canne à l'icolo tété, aux offis baé tinassé, donc aux offis baé ma catan, et mon père l'aime aux alan aux obé, et roule le capé tinandela l'isoko aux offis baé, au monde de papa mitiki, na ergonga kenda moussala, moueza ngongana, bakissimba la mokongonga, bon à windes avec 10 000, bon mou mou à 30 000. Non, ne loko anaka. Yango moni ba mame belé ba si e belé ba fi e belé aza marié mais nanda kune loko malonge za kate mobala aliaka biloko malewa biloko malewa yo kansinini aliaka ne masoko ya libanda mwale masoko nda kumingi atonda kangote position ya lingi mosanda ka linga ngote eloko ya linga sala mosanda ka sala ki ngote donc on a mis Simino comme balle nos sonités. Koyoke sonyata mukete na chambre bozaka binomi balé. La rabbi misa ki mbonga balo bozaka binomi balé bo pesana ki baide. Ne lengi boko boya yoka ki. Kasi continue le nyangoti. Continue le nyango. Moi si moussou toko mwamona lelo. Pas si se mbali. Eh na linga abongo te yo. Oko zanga li bala. O linga abongo te lingi nengeni. Si se yango. Papa le musa linga ko sisi na ninge moko boye jusqu'au jour sisi avec tendre donc bimisi vene loko wana olongoli pena bila mane so tikali mo tax donc nyonso o tike pena bongo ni single na nzoto ni sous vêtement bandi ko fiba e o bandi ko fiba e donc bimisi pena loko ngo o bandi ko fiba ngo zo fiba ngo donc ozo fiba ngo na ninge moko mone to fiba bombo. Zo imagine ba mi ki ba fiba boba fiba ngona ndeni na sentiment secret wana mo secret wana jusqu'au zo imagine wana obine nge sa ta ya ya bo sala ba geste na zilo mo ba no o regretter ma case po no pesa ba sentiment moko so ki na zala ki na se ya 1 na ko renforce ngona be chope na 100 o comprendre été yo so si ba o fiba déjà papa na sa likolo. Pour comprendre je, pour comprendre je. Donc ma fille belle, on a mon balitin dans le lait moi et socoli papa m'a collé comme il propre. Le lait mon yo, t'as qu'et et mangini si tu m'as ni les soco, bah sumba même vous tous vous sortez là les soco là, on est qu'est-ce qu'on a nié mais mon balino aussi, y a mon balino. Oh ya ya, bon ça là bah je, y a mon babot la bino mi bali, babot la bino mi bali na pété nyonso. Ni kamba libolo na likat taka nzamba sala ne biloko kaka libolo na lika donc il s'il coup de force pour biloko na ka mi balé ça yango na mokil vont être vivre pour yango sentiments ade yango na sentiments ya fufuté sentiments ya sosoté mais sentiments ndezala kandeka yango na hein sentiments de yango ta oui bien lengeza ne loko na ba bengi likat ya botika ba vanti hein lengeza ne loko na ta. Bon, moi, on a pas de G, bon, mais là, on a pas de G. Moi, na poto, mon délé, goutara, mon délé, bimisi porno. Bon, ce qu'on y a, mouton, mouin. Ce qu'on porno, là-haut, et ça, n'a m'bé tout.
Et ça, quand la TV, Mundele va filmer, qu'on a filmé mon baliné, Makidi, Amélie Makidi, on va dire, hé, quelle est, yo, quelle est. Quand il y a un peu de banane, il y a un peu de santé, il y a un peu de santé, il y a un peu de bon goût. T'as là, papa, son lobby, maman, et des aboués, Nata qui filme, mon combo, té, yo, mon go filme, yo, mon con de filme, Nandaku. Donc, caresser papa, donc, papa a éjaculé la carte à Libolo, mais mon colonel lobby, té. Nous ne revenons pas comme à l'ibolo. Donc, aussi c'est, sous la fille. Mais papa, moi, je raté. Moi, ça n'a pas raison à l'olé, moi. Tchakab. Eh, yaya. Na journée, on a limité papa qui est boulot. Na journée, on a rien, tchika. Na limité papa qui est moussala. Et on comme on a zana, na lembi. Na zana ndaku. Oh, parce que là, zana ndaku, poundaj. Na compte que papa, l'a gagné na l'ikolo. Je suis en train de faire des jours. Aussi, je suis en train de faire des jours. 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 Je suis en train ah, ma sang a peine à mon mina clair, mini de. Neni mon mina a son nassime kabouete. Je nassime kabou papa n'a pas l'emba. Je n'a bouge bouete, papa. Bouani, même sous son gobet à moi, ah, ma sa chica. Petit mon mion a gagné au c'est trouvé. Dire ange vous d'attiner la langue. Petit on a rien à tabassi vos assins. Ah, rien, on a mon mina. Rien. Tala, ma félicita qui a moussou peno ka massa. Mon mina koué bata massa ne mou bouete. Au centre, tu as un coin. Ah bien, rien, ma sa moumina nana. Kota palais. Oh, tu sais quoi? Nous allons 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 mon dieu, tu as la tête, tu as la tête, tu as la tête. Quand ça, ça a été fait, j'ai la tête. Mon dieu, tu as la tête, tu as la tête. Mon dieu, tu as la tête, tu as la tête. Mon dieu, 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 tu as la tête. Quand elle a tombé à son maman, elle a parlé à mon bébé. Mais son salamote, moi, ma soeur, elle a parlé pour me dire que je suis là, même ma belle est haute. Moi, ma belle est papa. Et qui ma belle est là, sentiment. Quand ma belle est là, elle a rendu la table, elle a dit que je suis sentiment. Mon coyaya, on a pris mon papa mythique, le coin gémo, amitique, aux escomito, ma belle, à nos filles, n'a pas l'aime, et mon coup, aux îles, les mousoles qui sont malembe. Pour que ma vie, ben, sous soi, ma télé ma pampa, ma télé à l'ingé. A ton bio, n'a la limite à la terre, télé ma télé. Non, fou, non, ne me tombe ma belle, elle se prenne à Simba, ah, non, ben, ne me tombe ma belle, ben, ne me tombe, non, fibiango, donc, aux offres, ma coton, aux Simba, coton, moutou, aux offres, ma coton, aux Simba, coton, et moi qui tiens assez, au qui tiens au Simbié, au Simbié, et moi, ben, au long, le quoi, moi, nioca, mon comboé, au long, le quoi, moi, nioca, au banjo, quitta, au yépena, aux îles, quatorze, bison, la malle, quand il y avait, voilà, la mobile, nabila, bâtir, papa, ni, yopé, ni, la film à Jésus, tala. Satan a la raille la Jésus a la bilambate. A la rapine à mou tax. Mouné babo tabiso. Mouné babo metara maya na yaya. Ah tika. Pour ça la bajé. Mouné tinga. Se nomme dans son concours. Yamet. Ou kosi. C'est que. C'est 10. Non, zoata. 8. Non, ma mambe. Eh. Taka biso ba soin de la lipa biso. Pana biso ne. Zakala rate. Zakala rana mambet. Si vous avez un rien, vous avez un donc, papa, si vous avez un bon gang, papa, vous avez un papa, vous avez un bon il faut ça un bon et vous avez un bon pour caresser moi, c'est pas si c'est moi, si c'est à vous avez ah, il wana, et un bon gang, te. Yangote? Est-ce que vous avez un film pour nous? Vous avez un pour nous? Tala. Pour nous, nous avons des fous et des chèvres. Nous avons des fous et des fous. Et moi, je suis sur mon balai. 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 Je suis sur mon balai.
Ou bien raisonner dans le bout, mais il faut que tu fasses un moment. Parce que quand tu as mon cœur, tu as un coach qui est coach qui est un on dit que je suis un coach qui a été fait. C'est un bon! Oh, je ne sais pas si je suis un coach qui a été fait. Je ne sais pas si je suis un coach qui a été fait. Je ne sais pas si je suis un coach qui a été fait. Je ne sais pas si je suis un coach qui a été fait. Il faut passer les fous. Si je passe les fous, il faut goûter. Il faut que je change. Le londuna, le lomatembe, le lomatembe. Non, bien, mais tu papa, fous-moi. Papa, bien, comprends, tu as dit, wana banda banda taka je nzambe la kabanda ko sala batu mabele taka loka liboso sala gini dikata ibolo ala forme mutu taka sko image wana hein taka image wana donc elo musu ya forme magnetique a forme kaka dikata na libolo donc elo ko peba to sangana foto sana ngonde nini ali to chango batu hein batu ne fo batambuse loko nebi loko kana mukilo to sana toate onza masala même na banyama même na biso bato to saka na debi loko li bolona likata bazaba mama na bami eleki bami a l'école eleki bami hein o bo terminer papa moko mama moko hein yaya eleki ça va je li bolona likata ta bako ye biso bo mama mama bino pona likata na ta yaya tika che tika ba vatie bele bakina bangange atrebina mboye na ngazana bo ndeti ngape na bo dika malikata na sala ngoba jeti ngape na mobile soza likata moko mukeno lingala ngote ifosa na pena le loko moko bo yebike ma toy bene le lion dona santi bene ke wi likata ndi bene kochi ngobi chozo longwa le na zo talo bo aye tika tika to pesa ngel lote soka kak mon atopé non l'autre na ko ya ka tonga midi pokata na betele bena biloko la tete po ngamo do yoku to bengi ngate le na ko ta kana po cha ndako no mama na bolongo libla mana mitandi aya ya ya ka shwe zati pona tamboli mwana zo ngango seke oyo ndé fwe ko tanga sala ba jeli bolona likata na na ko ignorant banane poka jezi na na ko ignorant mobutu kutu yemo kona na loba to uti mbanda ka to beti mai butu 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 na mama ebi sina nyalo bela bon seke bado bane fo na mama bobile da wanjela nyalo mama kipenye ya tumu yama mwini bolwana eso ki mama bobile da ya bajete ya mwini babota bana ala ba kongolo baniwa basada po asanjika pina taka boka mobutu sweza kalo kwa kindoki mungbandi wana akoza na boka te 3 metres na mabo bila da wasinyangu bongo sko yo umoni mobile no na ozino bakolo kangi yo nene ma maria o ma maria bachaka ezemite azaka na zem a rien badobana kana jesus mona nzambe badobana ka yango moni mabotaka jesus comprendre ce qui bongo badobana ka te mona nazala kana esu me biso tuto zoka bazemi dans l'espace. Tellement que tu as basé, il faut adorer. C'est que y a Moana. Comprends? Y a Moana. Dans un mingi au lobaté, balandi mali la show. Dans un belé à colobaté, na pessimino kambo te batu balanda ke bisu ne bisu mali la show. Ma kambali bolonde to tanga. Bisu tanga na zoma kambo zambeti. Et zanele ma kambukande na expliquer yo. Qu'est-ce que les libolo na likata? Na yo muto buda ka libolo o kosi muta libo makutu. Aswanya ka libolo te. Me batule ba mona ka li sokwa muta libo mo. Eh! O moni batu sutu ba finge. Libo mo salite me ke bana kwa moko. Ah libo ba yana mo tenga ma. Tui! Abambi a fiakoli. Atabida. Ah! Libo mo ana bore. Sakana libolo na likata. Ele gi libo ba chiman teke. Oebi. Il est venu à l'île pour bâtir mon thé, car ça va ta, ta, au cata mouninga no kingo li gola li kate. Au cata mouninga no kingo li gola li bolo. T'as la gade, il y a un bébé, t'as la rompe prison. Sauf tu n'y gagne ni, eh, eh, akata ki mouninga li koloni ya li bolo na hi. Oh, ya ya, nini kuna, oh, abo, ya, bo, mi mosa ne bo na li bolo ti. Oh, mo mosa nini kuna ba basana, oh, ya ya, tika, li kata wana ba zo wele la, debi loko.
ce que tu veux, non, tu soignes, tu lambes. Ah. Et là, tu as un peu de temps, tu as un papa. Et ça, papa, tu as un peu de temps. Ça, ma colonie, ah. Et toki. Azo ta tante, azo ta papé mouchoiro, a ta prochette, a tche moi mai, a gata moi kouen mou goboe, angoulou tingoulou tchango, rien. Yon mou nan ba papa moussou soe, aza mou nene, mais pour mouni awazi ki za passe, hein, pour aye bi ko se soigne. Mais zala ba papa moussou soe, aza ni a mouke, mais zoe a, ta gandjo ka kunza, yon koma ra jaune. Et ta ganga kouta non, kunje koma ra jaune, est-ce que kunje koma moutou jaune? Jamais, c'est que ça salité. Au moins, les colocs, nous allons nous salter, nous allons nous salter, nous allons nous salter. Ce qui papa, au monique, au coca, au loco, au anate, si maman a soigné, a longo, au biloco, a soigné, au pénabie, au pénabie, au pénabie, au solo. Au moins, au fin de la banine, au moins, solo, au moins, au biman, y'a oublié la même bombe, solo, rien, et la même appel à ma douce, non, et mimi, si solo, ana. Et on a maman moussou pour attendre pour ça si c'est papa maintenant, hey, papa go tchouni, hey, papa go solo, hein. T'es aidé bangoupe. T'es aidé bangoupe. Et bien là, ba papa baby qu'on se soigne. Et bien là, ba maman baby qu'on se soigne. Et ça, la maman moussou pas sur la tête du bolo. T'as assolé du bolo, si comme quelques temps, et l'oumbi solo. Trop de pertes blanches. Yaya, t'as ou t'y kabajé, hein. Ou t'y kabajé, papa. Qu'on revêtait pour te yébi na bisoyo zoa pena tain kota pena na douche tala baba bik jilet che komi na ngoya ozotala na likolo mozo ngulu taka na lifuni ke baba lifuni za na ba poil na ngoya oroke sumo boyo bulo pongsu me na pemeni pemeni ne ba nie kangami mama linga chalo lebo te eh na kufi po nini o se soigner te ngape na yebi ba mizilo ba saka avant sumba donc avant sokola bientôt a sokoli a soumi a sokoli ma sokone em su chimu tu me yonga ti lobi wana ba mizimo ta ba mizimo ba propre hein ba mizimo ba nga mizimo ko sumbela nga tana mundo ko na mmela po ba propre moko ya ba ventite ta linga mo bala mizimo ko tana belengi o ko za fufo kati se papa tingisa li funi o ti tu o lié mo ngo biso mi bali na biso. Basi mususu ba komo kima mibali na bandako po papa ebi ko se soigner te donc ezaka moi passe donc mama zaka ma mukolonda ko po mama lion ndako papa lion di banda eh yenda ke na ko zo ba mbisa ino na ndako nga mama na panzi na misi mi chopu bana ba le donc biso ka poto soigner bango to aider bango somoni mobali non erreur mo be décaler a papa so ki a uti musala e il faut long ezam bali muso a uti musala e bana kupe mibale ya akoza pa ke musala a sumine na nzela ma bo panguza ebi ke mama za ndo ke lika décaler ta okepe long la décaler papa bien mama kan ko yo ka sonite lo ba papa o sa kana papa mu show ba te ka 3 cents ni ezam ke po panguza na ba nie bo e la ki sa e erreur wana ezon a soute. Et puis, ah, ce n'est que Sumba, la toilette publique. Moi, c'est dans la langue, on a dit, au faux, déjà. Et quand j'ai dit à papa, implice. Papa, moussou, son monde a décalé, n'a rien à se faire. Et Zika. Est-ce que décalé Zika? Mais calé son papa, Zika. Pour la nini. Attends, attends. Papa, moussou, ça va être un calé, ça deux jours. Moi, c'est pas évité. Donc, à décalé, papa, des bêtises, deux jours, quand on va répéter. Ce que ça écoute, c'est que ça va faillir. Na lambo na no na betlo pe na pacha poudre pa kolono no ba kwen a moni ba ko zika na na longolongo no ezung pe na anod ezung pe na kula ka nzoto mo bimba de kalola li no ya ngote oyo ko lamgala ngo ya ngote oyo ko bimala ngo ya ngote oyo ke sumbala ngo ya ngote donc fosa pe na anod ya ngo biso ba si foto soigner mi bali po mongo ya linga ke pesa libanda ba soigner le ngamo maîtresse non soigner so po ko ka ngote benga nga faida. Et monsieur, je suis la chou, et pèse à mon meilleur téléphone pour mon monde. Mais je suis sonité, je suis là, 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 je nane bele poso na mina lo bebele ta noke bimi noke ta noke kundo la makamu suso li bolona li kata bozonga batu po mino na moloka bo mimi la li kata na li bolo ba je ta bo mimi ngona ba je te ta eloke pesa so sentiment na minicho ha eloke pesa so sentiment na minicho deze lo kwa
moni président Fati posa pina place ya fandiona sans moi seuse moni mama na pe sans makambali bolo alinga ka fanda te complete ko kota rien moni kota kenda ya tika ba jeko akuta ce kona momi moko boye alamba ke onga longa yote yaya moni malila show pessimino pina voto pessimino espace bolanda kango mingi ya mingi ya mingi ya mingi pe ekoya. Tu peux expliquer qu'est-ce que les bolo, qu'est-ce que les licates. Mino ma papa mon bundaga ma bolo. On a les bolo, on a yo les bolo. Que pime la mutu les bolo ne langai. Osonga mutu. On n'y maga corona vie c'est ça. Les bolo. Tanga ma bolo ben. Bah kanga mino comme bah kanga les bolo ti. Bah kanga mino comme bah kanga makatate. Tana comme momo mutu ko yo. Ay misaka ido. Oh tema katabo kanga on a bolé tango cash neta. Non di ba corona virus. Pour langa non on di ma. On a perçu une mote bat balandé mission biso malila show perçu une mote ba mina nganyonso o balanda ka malila show o chéri faida yo donc a histoire na yena ngwa nana histoire musute bon moni pasteur moko ba bimina kini kuna ye azote ya kama kambu ya libolo na likat sko zwane ting ye sko raisonner sko na matadi eh to zwiye chéri faida ye histoire libolo na likat chika ezane jena nga. Et zanne makamuna nga yango skoto pesibino dans 48 heures na mali la show bo pesa biso ba réponse na makamali bolo na dikata soko biko se soigner te a soki po looking ate a italio a o raté jono na pale mais yeba ngo pe nga na kwenta mo beso na kuta ni ne boy ya yo raté po na ko lamba e na likamali bolo na likata masatiga to bomba e bomba mi muni e bomba mi to bomba. Bonjour aussi ma bonmona pour la Sabino qu'est-ce qu'il est bolo pessimino mbote ka ebele balandi mali la show bolanda kango mingi pour evese bino basa mabala evese bino baso boke bala ba alliance o bali alliance ebele côté mon bali kaka influence na musala balo bakina bala tika na bala menzoka e lo côté sala nkun e lo côté. Nzoka po anini abala ki pona musala ba isa kete sans moi si ko bala te okoza na musala te sans moi si okoza la boete te tika na zonono moi si na fane na ndako nzoka moi sango ebende nzoka moi sango e mona popi kutu bokocha ba pile ako bone bo buji kutu ba kwe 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 ndeti ye ni ko buji ni so po an sko li bolango bo bila ona ta kena kena ba moke. Keta batu basomba sokola kabi bembe basi na moke bia makate ezanga ka baso likatana libo basangisi wako pina bu bozonga ne bozalaki da chika yaya to saba jete to batele loko babengi libulu mino pe ba papa bo batele loko babengi likata bo sala ngo ba jete eloko epesa pouvoir eloko epesa mbongo ebo to ba ministre ebo to ba president se keza kwa ngana lipate eza kwa ngana lipate. Pour la lélo na mali la show to suki wana ibolo na kana santi betre te ta ke bali 12 ans legi 12 ans wese wese kuta koza buku se bali 12 ans libolo ezata allonge kota kanyo sa se koni wakubanga likata te eza e biso basalango pona biso pona journal lélo na mali la show ya bino yango to suki wana merci.